Bible, malgré la loi. Et là, nous parlons sur les lois de nos familles. Les lois dans les familles. Les lois dans nos familles. Les lois de nos familles. Verset moko. Genèse 49, verset 28. Après tout temps, les lois de nos familles. Na ba mabota ba famille to botamo isa ana ba loi. Ya que soko comprendre te, on se trouve au salir le côté. 1948, mutu abali na nute aboti te, azape na musala te, na ibite nzambe na ngai. Akubali soko mwasi ajini, mama tabasika. Akubali mwasi ajini. Nalu kele fiancé awa. Tena nini? Mama Boboy, awa te wapi kasi? Azo kuna na terrain. Bomba we ya terrain le ba. Bwana bolingo te. Tanga Bible. Genèse chapitre 49, verset 28, nous lisons au nom de Jésus de Nazareth. Ce sont là tous ceux qui forment les 12 tribus d'Israël. Baonyo soana nde baye bazo composer mabota zomi na mibale ya Israël. Et c'est là ce que leur dit leur père Wana nde tata na bango lobaki na bango en les bénissant. na kopambola ka bango. Il les bénit, Apambola ki bango chacun selon sa bénédiction. mutu na mutu adeki na lipamboli na ye ekeseni na ya mususu. Fandanas. L'anda bien. Parce que nous parlons de famille. Bible dit que ce sont ceux-là qui ont composé les 12 tribus. Il y a Israël. Et tala maloba wapi papa na bango alobaki na bango. Pe alobaki maloba oyo apambolaki bango. Pe apambolaki moko na moko kolandisa maloba oyo ya kokeki oloba na bango. Papa tanga verso elandi te na suka na chapitre. Lande bien. Puis il leur donna cet ordre. Sima ya kopambola bango aye koloba maloba atikeli bango maloba. Awe zanani Jacob. Ancêtre ya 12 tribus. Apamboli bana silisi. Après utikela bango mobeko. Aye uche loi tokei. Je vais être recueilli auprès de mon peuple. Nakokufa nangai kalate nazokende epai ya libota nangai. Enterrez-moi avec mes pères Bokunda ngai elongo na batata nangai. dans la caverne qui est au champ d'Ephron, Bokunda ngai na cimetière ya elanga ya Ephron mutu ya mboka na Et. dans la caverne du champ de Macpéla, Na cimetière ya elanga ya Macpéla. vis-à-vis de Mamré, Wana totalani na Mamre dans le pays de Canaan. na mboka na Kana. C'est le champ qu'Abraham a acheté d'Ephron, le Ezali Héthien, cimetière koko na biso Abraham asombaka. comme propriété sépulcrale. Ezalaki bilanga na ye asombaki po ezala cimetière na biso ya famille. Là, on a enterré Abraham et Sarah, sa Na femme. cimetière wana nde place bakunda Abraham pe bakunda mwasi ne Sara. Là, on a enterré Isaac et Rebecca, Na sa femme. cimetière wana bakunda Isaac pe mwasi na ye Rebecca. Et là, j'ai enterré Léa. Kuda na cimetière wana ngai papa ni mno Jacob na kunda mwasi na nga Leya na cimetière wana. Le champ et la caverne qui s'y trouvent ont été achetés des fils d'Heth. Bilanga wana na cimetière eza kuna esombama na mbongo na bana ya Et. Lorsque Jacob eut achevé de donner ses ordres à ses fils, Na tangu Jacob asilisi kopesa maloba wana na bana na ye il retira ses pieds dans le lit abendi makolo paske asalaki effort ya kofanda. Abendi makolo na ya matisi na mbeto
Il expira Pe akati motema mbala moko et akufi. fut recueilli auprès de son peuple. Akufi na ye. Ne peut-être kozolanda. C'est-à-dire que ba famille bozo monoy. Lande bien. Pardon bolanda ngai. Lelo biso tozo mona ndenge tosali awo. Mais oyebi côté famille na bino utate. Pour oma place bozali awo. Israël au bozo mona tozo te na Bible. Israël c'est un échantillon d'un peuple. Et Dieu a voulu que le peuple wana histoire na ye nyonso ekomama. Pour que nanzela na yango batu musu batangisama. Israël ba boko mape ba évoluer lokola batu kaka batu net ba bantu net batu normal. Parce que soko tele makambo yeso sale moyo. Onjire ka ndenga na ba village na biso. Papa lingia kufa. Akomi ko bundana liwa azobengisa bana na nyonso. Boya na la cabine. Nde bana ba iko se rassembler autour ya papa na ba. Poala kaba. Kolaka papa bandi koloba maloba. Likolo ya moko na moko. Azobimisa maloba. Tala yo na vio kozala boy. Tala yo na vio kozala boy. Tala yo na vio kozala boy. Est-ce que mutu moko zolanda? Na ba mususu apambola bango. Ba mususu pa la kela mabena. Peut-être que bien. Bango nyoso bazo ili pambolité. Quand même on parle de la bénédiction. Mais tout le monde n'avait pas reçu que la bénédiction. Net Ruben. Ruben a une bénédiction. Au contraire pour lui, papa il fallait se défouler na kanda moko. Azaki na una kati na ye, utemele tambuli ya mwana wana. Pa bimisa un jour wana. Pa silisi ko bimisa malo bwana kufi sur place. Bazuye bakie kukunda yebisanga nanu maloba ya boy. Na vie ya mutu. Mutu zolobele après akufi. Mais Bible les autres que le testament n'est valable que à la mort du testateur. C'est-à-dire que maloba nyonso mutu abimisaka et comme kana mutuya et comme ka testament na tangu mutu alobi yango zo sala nini azokufa. Keba na maloba mutu abimisaka ya mbo kufa. Et pourquoi il faut bon monde ou besoin monde? Ce qu'on tali na chaque tribu à Israël. Après autant de maloba ya Jacob, okokuta ke danelo ko salama au hasard te. Chaque tribu bazo bika ko landisa maloba Jacob bimisaka. Mais Jacob bimisaki maloba wana. Lokola ange de Dieu te, il a parlé comme papa. Lokola kaka papa nyonso, lokola pe koko na bino lobaka wana. Lokola pe mama na bino lobaka mikolo nyonso lokola na yo. Ko sepela kate, bodela na mama mo chaque fois si folo balikolo na yo avec les morts. Onye mutu zo regretter, poni ya bota yo. Malobanese aka ya esengo te likolo na yo. Ezaka lipambolite. Ezaka lipambolite. Alléluia. Alléluia. Na yambi papa moko asalinga ma makasi lelo. Alibi pasteur. Nzamba sali grâce to yena ishas. Lelo toyena Kishasa, kokoma Kishasa na mboka na village na bango na mwenedit. Lebo ke bango bakomi na Kishasa. Eza omndire basala isoki nini? Bakomi na Kishasa même pas 2 ans. Leki na yemu okufi ya papa. Après quelques temps, yana yemu okufi. Donc batumi bali bakofi na mois moko. Et après 3 mois, papa boti bango na mboka siko na mwenedit pa okufi. Olie frère sosolata. Ale papa na sosola ite. Na lobina ke ndokunda papa na ngave honneur. Na sali tout na zongi mboka. Na kundi papa.
abile nazo unda papa na mbo eza ondire aye unda papa na aye ula isanini abe pesinga somo na laka mutu te butu na zui moto na kimi na zongi mbujimai na zo avion na ye ishas abi ko koma na zo koma na ishas telefone ezolela bazobenga nga na mboka na mwena jitu ukimi biso ukiola ibiso te ukanisi nini toza bandoki okay yo okay tola isoke toza bandoki asolo alobi non na meki osabana iso bangute vraiment na babengele nga dossier mo na mbujima mele na komi fale na zonga musala na yeba iteza ibris babite wala isibiso ukanga biso bandoki ukimi ukozonga wenjo alobi papa na banji obela muke na beli pa miss na sukaboy na za aveugle tilelo ça fait 7 ans nazo monate avec une jeune femme et maintenant c'est cette jeune femme qui souffre avec les enfants. Ça fait 7 ans. Alobi soki na chie mutu na se nazana mwena jitu na ndako ya papa nanda ona bakanginga basinga ole prisonnier bazofina ba mai moko bazotangisa na misu soki bazotangisa na misu nazomona na komi avec butu nyonso ata basambelele ngai soki nazongi na lala mona abakanginga bazofina nga bazokuchenga ba mai na misu mulili Yesu makasi. Et sa femme qui me dit papa tala ajiranga bazobenga na mboka balobi ozosala mutu makasi yele biso mutu anawa na mboka we ofanda umoni nebito sokozolana umoni ba famille to botami oyo ezana bantu baza bandoki oyeba te kaza ndoki amen na ba famille to fanya ndoki azanga te mimi na bandi unayona ndoki azanga te oyeba te masai bele mususu oyokela kaye mawa uzolela nde unangai na butu yo ana mtozo nyonga yo papa tangilanga na Bible toza toujours na Genèse 49 verset 8. Genèse 40, verset 8. Judas, tu recevras les hommages de tes frères. Papa, azobundana liwa. Bana batelemi autour ya mbeto. Bayi olaka papa. Alobili olo Ruben. Abili olo Simeon. Après alobili olo ya Lévi. Soko langi bien. Yukolo ya Ruben. Ilaka kula ila mabe na kula kila mabe. Lere silisina Ruben akitili kolo ya Simeon na Lévi. Asangisi bango mbalamu. Bango mibale. Et pas na bango. Ce qu'il a condamné chez Simeon et Lévi, c'était la colère. Et pas seulement il a condamné la colère, il a même maudit cette colère. Maudit soit votre colère. Quand on a venu la kamamabe, vous avez quand on a venu la mabe. N'est-ce pas quelque chose?
N'est-ce pas quelque chose? Oyebi, et l'autre est que Moïse, malgré tout ce qu'il a fait pour Dieu, Moïse a salaba mabe musus ozonjemate, mais zamba limbisayi. Mais oyebi eloko moko esala que Moïse a kota na kanate. Oyebi ezani. Oyebi eloko ekote Moïse na kanate. Kanda. Moïse bakomi na rocher, na désert bazo tambula, omi quelque part. Peuple babandi kolela mai, Moïse c'est trop mai. Moïse a siliki. Mais c'est quoi après tungana za nzambe te mai asambeli nzambe nzambe bisete. Mais ko silika te bazo senga mai. Tala na rocher wana. Beto pesa bango mai. Tellement que il déjà na kanda azwili nkenda na ye. Akomi na rocher beta pa deux fois. Puis il se malum. Est de ce rocher que l'Éternel vous donnera de l'eau. Ça m'a tourné Moïse. Est-ce que na libango ndeza makope sebino mai? Mer rouge na fongola. Ya ndenga na sala. Ngande no bibeta mai yebim. So ozo beta na kanda pre ozo bake na libango nde mai obim. OK. Mai obim. Bango bakomele me yokota kanate. Mais Moïse était de quelle tribu? Moïse était de quelle tribu? Tribu de Lévi. Tribu au banakela kanda mabe. Dans la Bible au monde. Donc lié na bango da kanda. Papa tanga la bango Bible. Il faut dans le Bible ko ibolanda kangot. Tanga Judas te banda verset 5 après Ruben. Zona no ya Simeon na Lévi. Simeon Genèse et Lévi, 49 verset 5. Vous Hollande, Simeon et Lévi sont, c'est-à-dire que tu es ensemble. Simeon et Lévi, ils ne boivent pas. Il y a bien des camons, ils ont kataouna balamoko. Na osangis, toke. leurs glaives sont des instruments de violence. Oyoki kanda na bango, ezalinde ba instrument ya kubitumba. Ba unde ba violent. Kanda na bango ezalinde violence, ba sakajak. Toke. Que mon âme n'entre point dans leur conciliation. Alobi molimu na ngai eza d'accord na binote? Na d'accord na binote? Que mon esprit ne s'unisse point à Molimu leur na assemblée. ngai ekokangama na ekotambula jamais longo na bino na kanda modèle wana. Car C'est dans comme leur pour dire colère, que atana za papa na bino boza bana na ngana lingi bino. Mais pour na kanda je ne suis pas d'accord avec vous. Bino na kanda vous allez jusqu'au-delà. Car dans leur colère, Oyoki, na kanda na bino, ils ont tué des hommes boboma bato. et dans leur méchanceté, Na kanda na bino akoleka, ils ont coupé les jarrets des taureaux. bino boboma bato bo panza bato tokei. Maudite soit leur colère, Bolla kanda na bino esalenini. car elle est violente, Po eleki. et leur fureur, car elle est cruelle. Oya bino kanda atuka taba silikaka eleki. Bona kanda na bino eleka mamabe. Quand on dit que maudit soit leur colère, en d'autres termes, c'est la personne colérique qui est maudite, oui ou non? C'est-à-dire que tribu wana bazo tambula. Bada na malédiction moko ya soki basiliki faut batale likambo moko e botela bango bila elmabe. Mais Moïse a reçu la grâce d'être grand prophète, de faire des exploits avec Dieu. Mais na point ya kanda babebani pe babebani pona libele nzamba soki simate. Parce que etana bila kelima bemo e utana musisa elanda kabam. Oko fanda na église ozo salela nzambe. Mais utana famille ezana problème. Soki basungio na délivrance te etene okosala te. Tanga Bible. Maudite soit leur colère, car elle est violente, et leur fureur, car elle est cruelle. Je les séparerai dans Jacob, et je les disperserai dans Israël. Alobi na kokabola bino na kati na Israël ya bino kandi fubo de la part parce que bino vous êtes méchants. Kola pambola muto banda ya Juda to kende mbango papa. Judas, tu recevras Wana les tokomena hommages 8e de verset. tes frères. 8e Tala verset. lera zokoma na Juda 4e mwana
baninga batelemie ya zui ya ye ya mabe bao balanji bazui ya bango akomi na ajida libi yo bandeko na yo bakubanda ukatela yo losako. Tu recevras les hommages en d'autres bakukatela yo losako. Ba honneur yo ndeko bande kozwa bandeko na yo bolamu ina tong bakukatela losako pour dire quoi okozala chef na bango. Skozolanda toke. Ta main sera sur la nuque de tes ennemis. Loboko na yo ekozala likolo na loboko abang likolo kingwa banguna na yo. C'est-à-dire quoi? Quand on dit la main sur la nuque, c'est-à-dire que okolonga ka banguna na yo. Donc munguna kolonga ka yo te. Kozala loboko na yo. Donc chanza muji ko shif. Donc loboko na kingu donc zo fino zo tindik. Toi avancer papa. Les fils de ton père se prosterneront devant toi. Bana ya tata na yo ba osana nini? Ba ofuka maliboso na yo. Bana bobotem bande ono bobotem na bangoli y compris Ruben, y compris Siméon, y compris Lévi devant toi, ils seront à genoux. OK papa. Judas est un jeune lion. Yo Judas ozankosi ya mwana. Tu reviens du carnage, mon fils. Kosi auti zamba. Mwana nangai. Il ploie les genoux. Ozongumba mabolongo na yo. Il se couche comme un lion. Yo lala lokola nkosi. Comme une lionne. Ozo lala lokola nkosi ya mwasi. Qui le fera lever? Nani akotumola yo atikala kimia mwana nangai. Yo kende kutemise lion. Akosotele yo nazota. Le sceptre ne s'éloignera point de Judas. Lingenda ya bokonzi. Lingenda ya bokonzi. Ekozala musika na yote. Soki se déplacer, il faut ezonga. Soki mutu alinga zwango, alinga kenda nango, akukoma nango musika te. Il faut zongisela yo. Mais dans sikoyi, Israël n'a pas tellement besoin de réclamer au roi. Nous voulons aussi être comme d'autres tribus, d'autres nations, allais-je dire. Boni boye, quand nzambe nde mokonzi yango mona nakate. Tolingi pe to de pena mokonzi afandi na it. Tozoke ndepe otoke pa chef. Tolembi, Samuel tolembi. Yebi sanzambe tolembi mokonzi moko ya mulimu. Tolingi chef. Toke ndaka pe tofuta ka pe mpako. Boni ko. Samuel elbi me. Samuel. Tika, ezayo pa boite, pa boinde ngai. Balingi mokonzi ya muto eh. Natopeta ba mokonzi. Akonyonga bango bazeli. Nzamba zokamata Saül. Saül était de la tribu de Benjamin. Soko yebite. Abimisi Saül yenda kozala roi. Akamba bim. Saül abanji orenye. Un jour nzamba tindi Saül bongi sarme. Kende na mboka tel bande koana na se rappeler. Lere bakoko ya bakoko na bino ba utaka na Egypte. Lere ba utambola na désert. Bakoma kana mboka wana basenga ka mai. Bapimela ka bango mai. Ngai nzambe na kanisili ka bwana. Batwana baza kimia vrema bapimela ka bakoko na bino mai. Ukene ubuma bango nyonso. Bazala suna mukilite. Nzamba bolingwa. So nazo tuna bino. Bakoko ya bakoko nde bapimela ka batu mai. Biso bazo kubumele biso nini? C'est ça la famille, non? Nation na batela suna mukilite. Po bakoko na bango bapimela Israël mai. Saul azui minduki akitele mboka wane fo boma batu nyonso po bapimela abako na biso mai. Bakoko na bango bapimela abako na biso mai. Il faut bango basili. Ta na tongo. Nini wale uchuba ta ukwe yokufi bano ne bayi papa ta basidi sumboka mobimba mokonzi amboka kimi na bagarde akibwata mana lubo wako lele balanji tiba litete me depuis to bomi batu to mokonzi te babali kolanda ba trace bakika mokonzi na lubo wako mokonzi afuka bosala ngama bete na ko mate esclave na bino na zana richesse
Nadana ba or bilo onyoso yango ibozwa bobo mangaite. Nde Saul azwi bilo onyoso akangi o esclave aye na ye nanda unaye. Ne akomi bo na poko prophète so aye potone rapport côté okende ibitumba ndenge nini. Abino tuka lelo nzamba mitelisa azwebike biso tozoki atapota te. Bango nyonso to éliminer bango. Le temps bazo solo la ban meme na bangombe beze ina sima mais comme na faire ma sa majesté ala na bozo utko ebisa omoni le to bomi vraiment tellement exploit imakasi mukonzi na bango abimaki afuka meli biso kuto livrer biso babilo onyoso ba richesse na nyonso ya vie mobimba na bakone batikele ya pesi biso nyonso na bangombe mu eza na simon rasa mu una na monete poto bozela nzambe yo nzamba libo boma batu nyonso yo to bibiso mukonzi ya mboka wana oyena ya posa na neni ozina bangombe yo lingo obima bolingo oleka nzambe nzambe mukeli ya bato libi boma yo libi asenge bolimbisi Saul osakani na nzambe to obimisi nzambe mutu mabe yo mutu malamu oh no eza na sans wana eza na sans wana te osakani na nzambe bukonzi no esili papa asa bokonzi na yo l'état zo le prophète asilika lingabim alors mais prophète asimba bo prophète asalo bo obo elamba ya Saul esimbi na chemise a prophète nzo ande tala ba prophète atangwa na chemise a olemba ko na prophète a chemise elemba te sabiel molimu mingi mais pauvre basimba bo chemise pesani bana moko poa o pasuli chemise na ngai loko le o pasuli chemise na ngai ainsi par l'Éternel boko zino pe pasuli galelo boko zeso pasuli na chemise papa makambo likolo makambo akanisa zoni ngabongisa me Yesu abebisi lisusu o pasuli chemise wana elungo siko ya nzambe na prophète si o pasuli na chemise nga utumutu na bando osengelo pasuli papa na ninga na pasuli na nkote ninga ndena telemise tete o pasuli nga chemise Saul yo bukonzi no pasuli dere muto osambe le supo no ezati sur place nzamba ibisi Samuel zonga nanda zo lingeni kende oendere David mwana ya Isaïe nde spectre royal c'est que se trouve qui ailleurs par erreur longolango zongisa na tribu de parce que mde bakolo nango bakolo mbongo bazalaka mbongo ezela mupaya na famille na bino te mbongo so eyo ndire yaki ko visiter bino mbongo ezali bino boy mbongo bolingi bo simba boye mbongo ezongi na tribu de Juda comprendre ma tête il y a de ces familles là mbongo ya on dirait visiter mbongo ndengo fanjwana mbongo pelekela na maboko no wana mais fandete beaucoup zelekela na tribu de Benjamin mais salelo ote eleka les zongi na tribu de Juda papa mama na tribu de Juda ba erere salemate na zotu na tribu de Juda ba erere salemate erere nini David ya salite makambu David ya salite za kukompare na Saul no komona David ya ke nzamba utalaka boye mento osala nini lingende za ya bango parce que maloba ya koko na bango loba le spectre ne s'éloignera pas. Ça veut dire que ça peut se déplacer, mais ça ne peut pas aller loin. Il faut que ça fasse quoi? Ça retourne. Est-ce que la famille ne m'a pas les alak? Ou bien il y a qu'à forcer? C'est-à-dire que l'ingende kutami na tribu de Benjamin par erreur. C'est-à-dire que dans la famille mususu, par grâce, par erreur, tant musu bando ki kijiba. Nde sere na bino astupe abalaki mais lere bakola muka libalwane ukusala mbula boni lere kindoke usitwe abongi ndenge nini amen ça fait mal. Mais ce sont des exemples qu'on donne pour édifier les autres. La prière approfondissement. Tout ça, il y a un sermon. Délo na moi.
Dès la profession, si la langue le papa aux yeux bangali sous. Nathalie n'a mais le visage c'est comme si aux amours n'a pas. Mais ça fait longtemps, oui. Les amours n'a pas les n'a voyagé à Kao. N'a qu'un des États-Unis. Les n'a été à l'aéroport na Dallas. Bakanginga ibachinga na Kasho. De l'aéroport na Kasho. Na salle 2 ans na ndambu na Kasho. Babimisina nga na Kasho, bazongisina nga na avion na iti na njili. Nde bale bona yonde famille no bayakao. Papa nanga baluka yo. Papa Sambel. Bazongisa ta uzongisa. Sokuba boya ota na mbuka. Donc États-Unis ya moni à aéroport na Kasho. 2 ans na ndambu de l'aéroport na Kishas. Mwana muke ya mwasi. Asali nini na muke. Asali nini na muke. Pourquoi famille me donne makambo ma belanda via bato. Et dans maloba ya nani. Ba pare no basala nini. Soki ba simba ba boti na bango na bilamba ba loba. Parce que soko tangi na Bible. Bakanane pe ba mona ka pass. Mais tout na pass ya bakanane ze inini. Koko na bango kende kumona bulumbu atata na bango. Eza nini? Malédiction yangu nini? Luangwe uchi wapi? Il faut pas oublier que c'est un atamu keka, et c'est un atamu keka. Donc il y a yo chino qui est kambala moko pe okatana na ebite unje okende tourisme. Qui chino zongi au ende so okende sutile lope okweye libele. Ebite so bozola na mate. Papa telemezo bana Juda yo lingenda ya bokonzi pona yo eza ya yo ekenda umusikate ate linge bima yo ekende il faut ezonga papa c'est ça passage Judas, tu recevras les hommages de tes frères. Ta main sera sur la nuque de tes ennemis. Les fils de ton père se prosterneront devant toi. Judas est un jeune lion. Tu reviens du carnage, mon fils. Il ploie les genoux, il se couche comme un lion, comme une lionne. Qui le fera lever? Le sceptre ne s'éloignera point de Judas, ni le bâton souverain d'entre ses pieds. On dit le bâton souverain d'entre ses mains. Lingenda ya bokonzi. Bâton souverain. Souveraineté kolongwe pa na yo te. Bokonzi eza ya yo. Na maboko na yo nde kofanda. Soki komi pa na yo etikali. Tika na musaloi. Soki mbongo ekweye pa na yo efanda. Soki libana ekoyi esali erere njiro ekweye pa no nde efandi. Soki bana yo boti bana osimba. Okobanda obotela mabele te. Ozobotela mabele pona nini? Na boteki mapasa, di pasa moko aleki, moko atikali. Moko aleki ake wapi? Donc otikali ka na kombo mama mapasa, mais ana mapasa te otikala na mwana moko. Non, ça j'ai dit non. Natala mama mapasa ya bade mi bade pe nazo mona bango. Ndeba faut que bande ko exhorter yo no mais l'essentiel et les gens zamba yeba ya pesa ki yo de. Ce qu'on appelle ça, on peut le perdre. On a moko accueilli, on a le pena moko, ils ont moi bien deux. D'abord, tu dis deux, il fallait pas dans le deux. Parce qu'il m'a côté. Ce qu'ils ont même qu'il fallait dans le moko, il fallait y a moko. Quand on a pas de point au perdre. Papa yebisi jida yo, souverain, bâton souverain na maboko na yo, ne otikana, ne ofanda wan. Tika bâton souverain fanda na maboko na yo. Tika bana ya tata na yo bafuka mele yo. Tika bande kono baranda ka yo ba hommage. Loboko na yo ezala na kingo ya bayini na yo. Ça veut dire que soki muto luki yo ba problème, ayeba ka baby sivi na ye. Ayeba ka kodana humilier liboso na yo. Akotika na soni, akoluka nzela akotambolela. Batu musu batambula kana elaka.
Papa, tanga passage, j'ai quelque chose que je recherche en bas là. Le sceptre ne s'éloignera point de Juda, ni le bâton souverain d'entre ses pieds, jusqu'à ce que vienne le Shiloh. Ni les bâtons souverains d'entre tes mains, jusqu'à ce que vienne. C'est-à-dire que même quand le Shiloh viendra, même à ta ou Melindengenin, qui nous joue au Koya, il faut que tu pouvoir et pas nayo. Le Shiloh c'est Jésus. Jésus a eu au bout de pouvoir dans la tribune. Après combien de siècles, pouvoir de Jésus faut autant. Israël n'a pas de biteni mi balé. Royaume moué kenda te. À tabacelere, il faut pas conserver un dambo ya pouvoir parce que ça y a pas. Dit tribu balungwe. Deux batikaliwan. Yesu akende ko bima côté à 10 te. Abima à côté à 2 batikali. Pele l'autre zone bao. Israël bazonga unifié. Pona nini? Pouvoir fait très la bakolona. Il attache à la vigne son âne. Et au meilleur cep le petit de son ânesse. Au meilleur sceptre. Il faut la meilleure part. C'est-à-dire que dans la vie, Judas ne peut avoir que la meilleure part. Ce qui va me il faut réussir. Ce qui va échouer, Judas, il faut réussir. Quelle exception, papa. Moi, nous flatté au nanine. Dans la Bible, papa. Il lave dans le vin son vêtement. Et dans le sang des raisins son on dit manteau. Dans le sang des raisons pour laquelle, lorsque le Shiloh est venu, lorsqu'il a voulu célébrer la Sainte Seine, lorsqu'il a voulu prendre quelque chose qu'il devait présenter à ses disciples, et cette histoire-là devait être comparée au sang. Jésus n'a pas pris le vitalo. Jésus n'a pas pris ce qui grenadine, ce qui n'est. Jésus a dit aka vigno, le jus de raisin. Pourquoi? Parce que la prophétie, Yako Onabango et Lobaki, le sang de raisin. C'est-à-dire que le jus de raisin, c'est ce qui peut être comparé au sang. Jus à raisin, c'est ce qui peut être comparé. Vitalo, bako comparé à una makilate. C'est pourquoi bako célébrer Sainte Seine na fruit moussoussouté, à part le fruit de raisin. Vous comprenez? Bonsoir, oh makila na Yesu Christo, ezanini. Eza raisin? Oh makila na Yesu Christo, eza raisin? Makila na nkolo, tout n'a pas le pasteur, eza raisin? Parce que raisin de sokola kabilamba, il lave dans le sang des raisins ses vêtements, dans le vin ses vêtements. Et pourtant, laver ses vêtements veut dire quoi? C'est quand nous prenons le jus de raisin comme le sang de Jésus, automatiquement ce sang lave nos habits. Les habits veut dire bizaleli, veut dire misala. Makila na Yesu ezobulisa biso mabe na biso nyonso ezolungwa à partir ya makila na Yesu oye uti na fruit de raisin. Soko lingi mabe na yo elimbisama melande Sainte Seine ya makila na Yesu oye na raisin. Vitalo soko la kabilamba te. Au contraire kanga attache. C'est-à-dire que makamuna nzambe se edakana musisa papa. Pour ça, on a sentiment, on a un modèle nini. On peut pas faire ça. On dit que pasteur, pande, ce qu'on mérite, te yaka ba tu évangile ba yamba Yesu suka. Ko ça le bilo on suscité. Ouais ben na komi na Dallas, na toke de baptiser batu. Na moni na ba pasteur ba tuninga papa. Biso to sali 20 ans na mboko. Na nous to baptiser batu te. Yo baptisé batu nebisi bangui bo sali bien. Heureusement que vous baptisez batu te. Parce que vous avez batu na piscine mais vous avez problème.
Omuntu soko kokite teka batu evangile sukela wana. Ngende ucha batu na mai na kantine na salon te. Pe totambuli na bango totambuli na bana ebisi bangana koche mutu na mai oyezo chona. Tokomi na place ya bande bazao totoki na bango. Tokomi na place ya liboso lac. Nezo ngana koche mutu na lac te. Oka entrer on anil. Oh papa, to sala nini? Na lobby toza na mbo informatique. Bodo ba téléphone. To te Google. Bo bete rivière. To beti bandu indike biso ba rivière ya pembeni. Oh papa, awa tozomo na 20 minutes na be OK. Mais za ba autoroute 20 minutes sala nini? Toke. To che cortège no tozo landa, tozo luka rivière. J'ai pesté to komi to koti. To koma na rivière boy. Ba panneau pa bamba tinase. No entrée, no entrée, ça n'est pas entré. Total na nino crocodile. Na sa motema no ko bange tsalingalo mizambe na ngai. Ozo kota wa crocodile zina lokolo. Lere koma na Kinshasa bakoyeba tekeze kima ya crocodile. Umuni majina ye akeko suka. Bon ya balobaki fale batezeka bato na États-Unis. Kaka bino ndebo ko baluka. Oyebi. Alléluia. Alléluia. Kolo moko ba pasteur Pierre na Montréal o pasteur le leza weekend. Tozokende place moko boye ba je moko za awana je wana za ukotine lo moko boye ekanga mina singa. Asuko suko netika mwanda bakangelo nakati. Singa wana suko ebwaki yo. Ekobwa ayo me mata 300 mètres likolo dans le vide. Après ozongi ne tozoyo ko bamban. Soko me pembe nyama bela après singwa ne bengio. Ne siba mpapo bon seke katani. Alanda na okateli solo. Babite pasteur ekoko katana te parce que c'est des années de babite. Ngai na zali ona batinyoste. Batini nga pona nini? Nako moni nenga na ça. J'ai un problème avec Satan. Na sous mandat de recherche à Satan. Na sala Satan makambu mabe moko. Nga suki na kotine lokwana. Atena ngai ko katana. Atikana solution nenga nabi. So lere suwe ko katana e bambani na panzani. Lisolo ko longwa e ko oma na kin. Na kalembelem. Okoyo akaba mama ya église. Bako lungwa na lingala bakoti na chilubu. Kajiye mwene kumputi. Vomuka yishanyi. Uvomuka nayi. Poto akenda kikoteto akende kusakana. Ada kabisa o akeiko teya. Nzo anda akende kumatabaje. Akosa kabisa zo teya. Apusa. Soka suke na an église. Alinga kufu. Lena ibisi bangu nyoso keke. Nazo tunuma na yebi bande unanga ba Congolais. Ekolunga yevo muka yishanyi vo muka nayi. Kaka binoi nazo kosi. Bokolo bangu to bokolo bate. Kozo mon. Sisi papa. Na tuni bangu sikoyo pona yoke lengi apoti fona koteka na kamwe lokwana. Te na ukota te. To tambula na ndinga na tambuli na utori utawu na ibie. Akamwaje wana te. Amen. Ba memi ngasu na Toronto tomati na nda kumoko. So 500 quelque chose de mètres. 560 quelque chose de mètres mulai anda. C'est 168 niveaux. 158 niveaux. Le tomati sko okomi na suka après ndako yango neti poto. Après babimisi ba elboy. Ba elwana na seza pavement eza vitre. Soko zo kita na vitre ozo tel soko zo mona na se. Tel soko na se o mona nga batu bazo mona na mitu ke komi mike. O pasteur postal ona bitengala oposala ona te. O papa batu yo nyoso la ko banga ne ngai na ko posala na vitre wana te. O suke pasuki. Babi ko pasuka ka te na blende na bite. Papa eko pasuka. Umuna kangana chelu koloboy pa na bandi ko teli kolon na koloba na batu nini
na ekoma ya yote esukela na tala esukela kana katiao oh papa yo nyoso ko bana bi nyoso ngana ko banga parce que moi le diable me recherche na ko pese occasion te il me cherche dans tous les coins oh Satan zalaka otelemika wana pa obali bona Jésus Nere kome pa ya ba mama chibwa uvumu bibekele akimana na vitran ka abino est-ce qu'il fallait akimana na vitran beta mabu una lunga plus tamela ngabi. Il a les yeux rouges de vin. Il a les yeux rouges de vin. Vin toujours, il y a raisin. Et les dents blanches de lait. Okay. Zabulon habitera sur la côte des mers. Il sera sur la côte des navires. Et sa limite s'étendra du côté de Sidon. Issachar est un âne robuste. Tanga papa nazo peso déjà verset nanga suka. Yo tanga. Issachar est un âne robuste qui se couche dans les étables. Il voit que le lieu où il repose est agréable et que la contrée est magnifique. Et il courbe son épaule sous le fardeau. Il s'assujettit à un tribut. Dan jugera son peuple comme l'une des tribus d'Israël. Dan sera un serpent sur le chemin. Tangelangai bénédiction à Souka papa. Il y a Joseph, Nasilis. Je voudrais que tu épingles pour moi. Les raisons de Sire Joseph. Joseph est le rejeton. Verset 22. Joseph est le rejeton d'un arbre fertile. Vous allez expliquer. Rejeton, vous avez rejeton. Hein? Rejeton et bezani. Au moment où j'étais, moi, j'étais ce qui est boti. Au yes, au kati kamwa, au kati ango. So après, au moment où moi, était nous et alors ne salini. Et bien, sous moto, de rejeton. Joseph, c'est-à-dire que malgré baluka ki bakata, ma salini, aboti kaka. Yato kati asala kanini. Les rejetons et bimaka, nous étions cause à laisser kolaki. Oye au kati, n'enga bayemba ake chikukwan. Donc partout est égal à ma belle one. Yang c'était mon ese kolaki. Les risques ko bimi se rejetons et ko bima sun c'était ya kalate, ko bima sika. Vous comprenez? C'est-à-dire que rejetons et velin c'était ya sika, mutu yang c'était ya sika, ezobotana eteni ya kala. Eo bakataki. Yo atabakati yo. Il faut bimisa mutu asika. C'est-à-dire que rejetons veut dire mutu ya kataki pour lui, il voulait éliminer l'arbre. Il voulait éliminer l'arbre. Mais malgré qu'il a voulu éliminer l'arbre, nous avons mis ici, tikalaki et bimisi encore nini. Joseph ata oteki. Olobi que tosilisie. Voilà les faiseurs de songes. Mais place à kokende, à kobimisa mutu. Joseph a commis premier ministre. Suko nzete katani ede yo esungio nanini. Parce que bimisi mutu. Makambo yelande ki Joseph. Mais uteki na muno kwa nani? Famille na bino malobani ne landa kabino. Suko bokena mabada bosonga. Yo bobika ba déception. So utani na milliers ya makambo malonga yo sunga atobi akame vide. So ki ozana bato. Ukumona leri yozo s'éloigner na bato wana. Lobi bato wana babongi. Omiko luka ozonga bo bazo reconnaître suta yo kende ki déjà. Est-ce qu'il faut yo lungo anatanga makambo elinge simba? Mu pepe ni ne landa kayo. Ko échouer na vite. Famille na yo memo na échec te. Bida kelema be ya libota no bebiselo yo vite. Ya ndenga to fanjawa
lobi lobi papa oyo vi ebebi parce que na famille na bango te tika musisa ya famille ekatana soki ezaka na loi moko epeza likolo na bino nzambe ya délivrance a changé makila na yo. C'est pourquoi bokoti na église bofungula mitema boluka nzambe na ndenga solo kufata na église ya hypocrisie te. Tu es là, c'est comme si tu fais semblant de paraître. Tout le monde est avec nous et pourtant tu n'es pas avec nous. On ne se moque pas de Dieu. Oyo kolona ndio kobuka. Ofandi l'église, fande l'église. Ça ne peut mundimi à solo. Tu es avec nous, tu as un autre langage. Quand tu sors, tu nous critiques, tu nous insultes. Ozo finge le bisonini. To salioni. Lungo pe église en olungo kate. Okolungo te. Baninga basala malamu bakende. Yo ogenda kate. Mais le pape bien na biso oza na langage ya bien te. Ozolanda bango. Mais sokalanda biso te sokalanda parce que biso nde tozali boso. Ozolanda sokalanda nani? Alanda yo mto fanyira iti. Bilobela ya mwanza lisusu. Tangela nga Bible. Te il faut balobela bino ba vérité. Da bilobela mwanza. Landa ka bango te. Landa o bazola bawana. So alanda ni, alanda yo. Joseph est le rejeton d'un arbre. Le rejeton d'un arbre fertile près d'une source. Ozo comprendre. Mutu ebimi na nzete na mabele ya vitamine pour ezali pembeni ya mai. Les branches s'élèvent au-dessus de la muraille. Pe bitenyi bitape ya nzete wana ekenda atili kolo ya mur. C'est-à-dire que Joseph soko check clôture. Olobi ke nzete o eza ya lupango oyo. Mais le nzete ko mise bitape ko de pas ba voisin oyebite. Surtout que bitape ko tina lupango ba voisin. Nzete na lupango mususu. Mais bitape katisi mur. Ça veut dire que Joseph est abuka ka ba limite. Joseph a traversé ka loi. Joseph soko lobi akosuke na okosi parce que bitape na ye kenda likolo ya mire et traverse la muraille na dana besoin na musaloy yo traverse ba muraille bisika nyoso ba check mire et tape na yo kenda au-delà. Alléluia. Tikabana na yo badala na bénédiction ya Joseph ato uti na famille ba kanga bino lokola na kamwa coffre bo bouja kate famille mbatu bakanga maliboke via batu bakodela esika mokote famille mobimba te pour bande bino nyoso bona Kishasa bobota mina barumbu bokoli na komina Kinshasa bofandi na lembe vie sukelwana oya avance moi mukenda zana kitambo ndazana ipeni sekele visa tika après musaloyi na famille mne pe ba musuba dala na Allemagne ba musuba dala na Londres ba musupe ba dala na États-Unis na bano boti wana nzambe pa fula bana ba panzana na mokili famille mobimba toko kanga makaka mboka moko te biso nyoso ensemble toko bande ko bika na hypocrisie il faut ba to ba pe ba distance to mona na ka des fois na ba saison na neta musu une fois soki to mona ni seke muto voyager sur avion bolingo wane da bolingo mo fresh et se renouveler à chaque fois soki bo mona ni boyambani mais bolingo ya bato fanyi sika mo ebota kaka makambo ya dola isanini poto le kani leto utarika na matanga abuda kingai ya ko kanga mesika mo kweza aba problem nzamba fungula via bana na yo okozo pe ni bana ya musika te ni bana musika eza nini yango tolo ba pe tolo ba te ya na bisali bosasa na yolo ya mibale na kauka ya misatu na batonge matonge yolo na kauka za différence nini te d'après yo matonge yolo na kauka eza nini mais balobi ke Joseph ye bitape oya ye ekatisa amirai ekenda likolo amiyo mire suki yango eke emati likolo wana maloba ya tata tala famille ya bato
tala muto utina makila oyi. Yoko combattre okokogaye. Tika même ndengo so bima l'église oyi. Obi banali pambuli a voici l'homme. Maloba nangai ekamba yo. Même na musala. Oh, bazo sala même élection ya ba syndicat na musala. Yonde okobima président ya syndicat. Oh, bazo sala ba nini moko ba critère moko parce que il faut pas promouvoir bato. Yonde faut promotion. Ndengana zo le prendre. Yo za mwana voici l'homme. Ezanine. Il faut binonyo sur naboti bukanga makaka na zando. Jour de zando ite église peut offrande des athées. Oya tega atombola. Oya na Louvre. Oya zale wapi na kato. Oya na ba pepsodan. Oya na ba sous-vêtements ya basi, oya na ba soutien. Oya na ba kechi abana classe. Oya tega ba lata na ba stylo. Na lebi tege koteka ba lata na ba stylo ezama be me ba tunyotu badale lelo kumokote. Musupe azana ministre. Musupe azana ana ministère ya budget. Musupe azana ana banque centrale. Musupe azana ana ONU. Webe zana ba organisme mususu. Ekonde taka crise amboka te. Yo azana ana ONU. Bako biso tozo fute binote po kongweza na gouvernement te. Na tuni yo papa na na ONU so papa pazo futa ba papa na biso te po ba bi gouvernement na no ebimite etali bango dollar e matekit etali bango salaire na bango eza fixé na États-Unis ezo kota na compte na butu bango balali ce téléphone le cha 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 on vient de virer mon salaire pendant que musu depo afungula ina zando afanja chelo boko na litama bakiliamba zole kate nini o mikolo yo njire embouteillage za makasi batu bakoma na zandu te papa tokomi na suka tangela nga deux versets kitamuke to silis famille mabe loba famille mabe kasi ya binoti famille mabe toke rapidement ils l'ont provoqué batu mola i Joseph basale inini ba provoque akiye nana provoque yo so imuto lukiyo qu'il s'attend à quelque chose papa ils l'ont provoqué qui l'ont provoqué ses frères ils ont lancé des traits ba bois elie ba flèche les archers l'ont poursuivi de leur haine ba landelie na kanda na bango mais son arc est demeuré ferme kasi flèche o yaye etikala ke telemi et ses mains ont été fortifiées par les mains du puissant de Jacob. Yaye maboko ezala akaka likolo atabo bungisi bo jembeli yaye lemba lokola ya Moïse o ekita bato basimba te parce que maboko na ye esimba mina muto amokilite esimba mina puissant de Jacob c'est-à-dire quoi na nzambe ya nguya ya tata na ye omona ko tambula boy simba mana le puissant de voici l'homme nous avons ya simba ministère na ngai asimba pe commerce na bibi asimba pe bino na ba faire bozo sala aussi longtemps que ton église sera debout ton pasteur sera fort sur le terrain soyez fort à bon matin envoûtement ya famille na yo ezika au nom de Jésus ata mama bota yo lungwela na yo bilamba na déclarant nul sans effet. Voyez bien mon nazumeri ni rappeler. Ce que yo Sainte Thérèse kozala ndenge nini parce que kuna na maloba ya mutu na nzambe. Maloba ya kokote. Maloba ya famille te. Cette fois-ci il ne s'agit pas des paroles de mon grand-père te. Maloba ya noko na ngai te na mboka na ba Congo. Kuna s'agit ya maloba na mutuna so mituna na mutuna nzambe ngana kobima pona modire yo ngana kobima pona lobela yo mape ngana kobima pona freiner yo parce que je sais que ta réussite c'est ma réussite je sais que ton élévation c'est ma gloire soyez puissants bana ya voici l'homme bipa nyonso bo panzana na mokili
tika bo dominer, tika bo influencer, tika le puissant de Jacob, que c'est Dieu le tout-puissant. Asimba bavina bino, marchez toujours dans la victoire. Amen. Obanjo ya yo affaire, muninga cheli baya pembeni, libaya na ye bukani. Amen. Bakino balo bakatolambeli yango. Amen. Ils l'ont provoqué. Même moi, ils m'ont provoqué. Papa, toqué. Toqué rapidement. Il est ainsi devenu le berger. Ah! Tout le monde a dit, maintenant, on a su que l'on va commis ici. A commis mon battle et la famille mobile. Le rocher d'Israël. Le berger de ses frères. A commis ce qu'on yende maman na bango nyos. Yende mutozo mema mukumba na bango. Yende a commis ko le sabango. Oy babunji saki. Nde a commis berger na bango. Alléluia. Sois le berger de ta famille. Sois la bergère. Famille na yo nyosu suki bakutamie pano ba mikuti na sécurité. Soki yo lobili lobe pesi bango pio. Bazui kimia. Nde balali pongi na ndako. Lere yo zana kanda baza mal à l'aise. Juri yo zo limbisa bango nde babandi pe koseka. Tanga Bible. Il est ainsi devenu le berger, le rocher d'Israël. C'est l'œuvre du Dieu de ton père qui t'aidera. Si faut le Dieu de ton père, papa ici il s'agit de ton pasteur. Tika musala nzamba zo sala na kati na ngai. Aidez yo. Et faire avancer yo. Et peso réussite. Et pambola yo. Toke. C'est l'œuvre du Tout-Puissant qui te bénira des bénédictions des cieux en haut, des bénédictions des eaux en bas, des bénédictions des mamelles et du sein maternel. Ah! Nalingi tosuke la place one. Des bénédictions des mamelles. Mamelles. Donc ma pamboli à ma belle. Pe ma pamboli du sein maternel ya libumu ya maman. Ça veut dire quoi? Obi kama pamboli, quand on dit des bénédictions de mamelles, mamelles c'est-à-dire les seins au mutuam au bana batetaka. C'est-à-dire que bika li pamboli o melana tolo ya maman na yo, bika li pamboli o botama na nguna libumu ya maman na yo. C'est-à-dire que dans batu mususu réussite na ye a melangu tina tolo ya maman na ba. Mbe yo melanini. So yo mela échec et dans ba mela bénédiction. Lokola na famille maman na no melisa yo libele ya échec. Libère la pauvreté. Obimina libu moi pauvreté. Oye comme le libère la pauvreté. Awosiko na libu moi voici l'homme. Ozobima na libu moi ya bénédiction. Pe ozome le libère ya bénédiction. Tika parole évangile ozobima na munoko na ngai. Eza le libère oyo ozomel. Kondima na yo kokote no na vision ya voici l'homme. Ndo botami na libu munangai. Mateo yoka quand même na radio. Nde libère ya bénédiction. Il dit des bénédictions de mamelles et des bénédictions du sein maternel. Tu dois recevoir la bénédiction. Pour terminer l'Ibumunangai. Et tu dois continuer à recevoir. Chaque fois que vous écoutez RTVH, chaque fois que vous suivez Voici l'homme, même sur Internet, vous recevez des bénédictions. Vous continuez à être connectés. Vous continuez à être branchés. Et à travers les ondes, moi je vous communique la vie. Je vous communique la gloire. Quiconque m'écoutera, qu'il reçoive la bénédiction de mon Dieu. Alléluia. C'est Dieu là. Oh Jésus. Zamboya lokota na putulu. Azwangai juneya. Et il m'a rendu puissant. Que c'est Dieu là. Bénisse tes enfants. Qu'il bénisse tes enfants. Qu'il bénisse ta maison. Qu'il bénisse ton mari. Qu'il bénisse tes parents. Recevez la gloire. Que les malades reçoivent la guérison. Malgré la loi. Tokokota. Malgré banjimite. Tokobonga. Malgré ma présence de la terre.
Israël a colléka. Notre passage n'est pas conditionné à ce que vous puissiez libérer la route, non. Que la route soit libre ou pas. On passera. On passera. Soko bimi yebisa bango. Mitema na bino fungwa. Ekanga ça m'est égal. Parce que je monterai. J'arriverai. J'atteindrai. Cantique. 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 Au côté na terrain makolo obimi lobi osomi butuka sika mapangu misato elanda yo parce que mon père agit, moi aussi j'agis. Croyez en Dieu et croyez en ses serviteurs. Comme Dieu existe, les hommes de Dieu continuent à exister. Cantique. Batani Malia Bakambila Yesu ne. Batani Malia Bakambila Yesu Azambi. Batani Malia Bakambila Yesu ne. Javawe. Batani Malia Bakambila Yesu Azambi. Yesu buwewa mwikana kweye. Luku nazalo kama mwaku famale. Yesu buwewa mwikana kweye. Luku nazalo kama mwaku famale. Zela nalo bozo nakati na place wana na nko. Ningina lubelo oyebi film lele mo bakatereka place ya sentiment wana. Après ba tie pause ba le ici publicité. Ndelo ona salio. Na kolo ba muke. Na fandi na biro. Na ba pokwa. Na mbi mwana na bisomoko. Auti est. Badana programa ya Ebola kuna. Aonde bazo soigner batu una. Ali papa na ye congé à 3-4 jours. Na zozonga. Na tunie boni bande ona mususu po baza à peu près 5-6 bana alembelembe una. Habité, bisonyo so toza bien. Nzambe no asali grâce. Bande omusuku to ba uchi ko signer contrat vraiment indéterminé. Ba otina mission onisienne ba musuba otina ya Union européenne. Na bisie boza bana ya voici l'homme. Bo kende libela. Bo signer ba contrat ya bongo. Parce que vous venez de moi. Si vous avez ma bénédiction. Bo kende, bo mata. Ali papa, tokoti, nalbi bokota. C'est quoi? Est-ce que vous avez tout le monde? Vous avez parce que chaque jour vous suivez. Les gens totanga offranda, offrande utina Nord-Kivu, offrande utiboy. Et ça va voici l'homme. Na pamboli bango. Bakende iloko le essaye. Pe ba koti na ba organisme maintenant, c'est ça. L'église. Maman, tu n'es pas venu pour échouer. Okutinga ina kanga misika mokote. Ozo échouer pona nini? Ozo échouer pona nini? Tika ndenga nazo te yao. Ozo bima pena nzo utana na bénédiction. Bosa le pena ba misala mokweza weza solide da durable. Misala eza na espoir. Eza tanto muke o société na biso tomber faillite. Patron na biso kangi. Alibia zongi mboka. Eza nini yango? Eza nini na bino? Bakosi ndenga nazolo bawo makila ya lipamboli ekota kati na bino na lipamboli ekota frère toke na biloko wana c'est quoi ça? Oh Bata ni wali ya bakambila Yesu ne. Bata ni wali ya bakambila Yesu wanzani. Bata ni wali ya bakambila Yesu ne. Yogowe bata ni wali ya bakambila Yesu wanzani. Yesu buwewa mwikana kweye. Luku Lazaro kama mwaku famale. Yesu buwewa mwikana kweye. Luku Lazaro kama mwaku famale. Wakwashina mwanya yizani wabisuba. Wakwamila gidi bito damu namaye.
Wakwashila mwaja yizambi wa misumage Wakwambila kijimito namu Hey papa yo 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 Wakwashila mwaja yizambi wa misumage Jova we Wakwambila kijimito namu Hey papa yo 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 Wakwashila mwaja yizambi wa misumage Jova we Wakwambila kijimito namu Hey yizambi woye Zambi woye wajibebe Waye muchaza teba kanyiwa ulega kanyivuta wanye Wakwashila mwaje yizambi wa misuma kanyivuta wanye Chamila yuwanye yimo Hey papa yo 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 Wakwashila mwaje yizambi wa misuma Jova we Wakwashila kijimito namu Hey papa yo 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 Wakwashila mwaje yizambi wa misuma Jova we Wakwashila kijimito namu Yokamu waka jina yimu jina bawa nene Shoka kuwanya yele yimoyo wane Wananyi wamugunde yimoyo wane Uluka maluwe kabeza Besha goku moyo wa wananyo Wakwashina maja yizambi wa mutomuke Wakwambila kijimito namun Hey papa yo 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 Wakwashila mwaje yizambi wa misumba Jova we Wakwashila kijimito namu Hey papa yo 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 Wakwashila mwaje yizambi wa misumba Jova we Wakwashila kijimito namu Sosa wanyu we nani moye yo Wangi wanyu we nani moye Hey chuni mutazu kita nani moye yo Kale kale bata nani moye Hey wana mdega upiga ni moye yo Hey wala bata upiga ni moye yo Zambi tosa kijile Jova we Zambi tosa kijile Jova we Ayi sake jila yuwe Zambi wa yuwe na mato Zambi wa lusalanga lujulu jala machanelele Sake jila yiwulu mwaka feni waka biga tatuwa Wa lusalanga lujulu jala machanelele Zambi tosa kijile Hallelujah Jova we Zambi tosa kijile Jova we Soki enana koko moko loba kata bomati boko kita akosi soda lakela futu moko lakela libota na yo mabe maloba na ye yamba moto. Pourquoi? Parce que toi tu es Judas et toi tu es Joseph. Joseph bitape ya nzete na ye ekendaka meme likolo ya mur ata balobi kokosuke nawe ya mataka ya katisaka tina ngambu moto na damelandela balimite balois établi maloba ya batu wezokanga benediction na yo eyamba moto feu ça la prière. La prière, kende kobuka maloba, kende kobuka ba limitation, ba loi ya famille, ba loi ya kindo ya molili, eyamba moto, feu.
prière. Sans la prière. L'homme des douleurs.